Salut les abonnés, nous surtout y a Adassa Temo TV. Soyez tous le bienvenu et la bienvenue dans notre émission. Na pesi donc bokamata ba beige na bino na ba manager nyonso ya Adassa Temo TV na ba o nyonso ba soutenir ka musala ya Adassa Temo TV na musika to comme na pembeni na pesi bino ba mbote. Merci beaucoup Asila Bisalu Beka ma pomba ya sana pour na ba opportunité oyo pesa ka biso donc photos alaka toujours ba reconnaissant ya ko reconnaître que musala na biso oyo zo futa biso na makambu ebele lelo toza na histoire otoye ko beta na émission na biso ya lelo toye ko sala juste analyse ya film na biso qui es-tu. Lelo toye ko sala analyse ya film na biso qui es-tu. Eza film moko o mams azwa ki tan ya kote ya peuple en zan. Mams aye pona ape sabiso conseil a édiquer la masse pona ko tali sabiso comment est-ce que tokoki ko vanda na kati ya ba couple na biso na kati ya ba relation na biso to na kati ya société. Donc to yeba ke nzambe il faut azala na centre ya nyonso ya ba vie na biso to ye na ka ya Priska. Priska kota ki libala me ayeba ki nzambe te. Priska azala ki na kati ndako ya libala ye na Serge Luyeye me ba yeba ki nzambe te. Bazala ki na libala moko ezala ki batika kana kisi ya bokoko baba kaboye bazo musaboye me pourtant ke bazala ki na ba problème sérieux dans le mariage me bazala ki na nzambe te. Alors si la bisalo nzamba pambola yo pona ba filme na yo kitoko o izo ya ko edike biso zo ya ko pesa biso ba conseil muto nyoso alanda ki théâtre wana ki es-tu. Ki es-tu eza pona o ya ko pesa biso conseil e ya ko pesa biso ba moral to rep. Donc e ya ko pesa biso ba moral oyo ezo enseigner peuple ya nzambe ke tangu obali tangu za marié na kati ya mariage toza kaka te ke fo osala bo fo zo misabo mais fo associer mutu ali boso la première personne la personne la plus importante c'est Jésus. Priska na biso a se confia ki mingi pa mama via. Et félicitations na batu oyo nyonso ba jouer na kati ya film wana ba Priska ba mama Via papa JR monsieur Luyeye Omar Kabongo na yemoko y compris Serge y compris Mams Beka. Donc Priska a se baza ki mingi a pesa ki mingi confiance et pas mama na ye pona aluke la kayeba ki sa bokoko mais en réalité eloko banda ki ko zanga wana ezala ki prière ya monzamba kopitia yo kaka na place moko oyo kokutana na mutu lokola Flor oyo kokutana na mutu lokola papa Omar okokutana na batu moko na vie na yo o bako ya juste pona osunga peuple pona basunga yo okende liboso to yilongwe na kaya mama ya Priska to ye na kaya mama Via. Mama Via soki yo ozalaki na vie de prière olinga ko découvrir ke mutu o azoluka ba problème wana nyonso eza mobali na yo mais lokola yo pozaki na vie ya prière te yango wana monsieur Jure asalaki ba kambo wana nyonso yango wana papa wana asay ayaki na destruction yango ba tieti titre ya film na biso qui es-tu hein qui es-tu. Na mokilo tozo vandeza na bato ebele to tozo yeba bangote so baza banani. Eza kaka na gidi ya molimo mosantu nde toko dekuvi ki eti. Loko la mama Via avandi na mobali ne babala ni baboti. Mwana kuna na poto liboma Priska koto libale zo simbate. Me avandi kaka azo se baze kana kisi ya baboko kome ifale aluka nzambe. En tout cas, histoire oyo eye pona oye te ya batu ebele. Ba o nanu ba consommer film na biso te bo kende kuna na SB, bo consommer film na biso ki eti. To bandi ko landa film na biso depuis ne bandeliti to komi na suka. To moni ba realite oyo ezo sala mana ba vi reyel na biso. Yango na si la bisalo nzamba pambola yo. Mama vi azalaki na vi a prière te. Yango tango bazo enseigne biso lokolo komi mama fo koma na vi a prière. Tala kel mute mama be ya papa ya Priska. Yo moko boti bana na yo me oza so na misala butu pono detrui bango. Hein? Ndoki azaka kazoba ale na tongo lisusu mona zo yebisa Priska ngai na zo mona lokwa makambo zo uta na famia mama na bino via na lingite na bana na ngapi no bakongo bozala ka suspect me ye moko ndoki ki eti ozo lia na nani ozo lala na nani ozo tambola na nani donc tout le monde est suspect donc si la ayé ko enseigner biso donc si la ayé enseigner
ba makambu ebele na kati ya film oyo. Tozwi ba leçon ya grave, ya grave, ya grave. Tolongwe na kote ya mama via na monsieur JR. JR aza tellement mouté mama B. Yo ke yo signé contrat na bandoki pona o détruire bana na yo moko. Mais olinga ke olati sa kindoki na yo wana Serge. Poto kalisa keza Serge peut-être mbongo akisi pona a détruire Prisca. Nzo kande za yo papa. Pourquoi? Yangwana, qui es-tu? Qui es-tu? Dans la vie, on doit être vrai. Olingi mutute na linga kaete. Osali boete na sala raboete. Mais, ezane loko, eza centré. Aussi, la linga kia koti sabatou. Bo comprendre que, na vie, fobo zalana Jésus Christ de Nazareth. Le sali moutou a kote la kabatou. Okoza la innocente. Batou ba boy keza yo kaka mouto sala. Keza kaka yo mouto tindaki. Meso koza na le lion de la tribu de Jida. Okangi moki. Oko kanga mokili. Parce que oza na le lion de la tribu de Jida. To longwe na place wana to yeli susu epa ya mese Julio. Soye le bienvenu dans notre SV to yambi yo makasi. Mese Julio azala ki ami ya papa na biso Serge. O azala ki mobali ya Prisca. Donc, à Monique et Makambo Moussousou, ezo koka souko supporte, talobi, tetikana bete la mouninga nanga. Kaka baninga de bazala, kabino boye, bia Moussousou nga na se confia, ki pa mouninga wana mingi, mouninga wana pe azana, mwasi na ye. Bon, moni li kambo ki songi songi de zala ki. Donc, Jules, Serge, louye ya se confia, ki pa Jules, Jules wana mobali a Mimi, Mimi Kabongo, pire kamaradi na ye, Mama Soda. Mama Sodande makampo. Mama Sodande akangi YouTube. Donc, les abongo dans la vie, on doit avoir la discrétion. Leçon morale à tirer dans cette film. On doit avoir la discrétion. Et loko babengi discrétion. Ezate ke kaka kate ke ba makambo nyonso ka kozo le kisananda kuno il faut bete la camarade na yo. Ezal kakate, yangwane lobata otela ma ya lobi ata ozana problem nanga. Me, ko bete lango moutoute, bo arrange ango kabino mi bale. Donc, ba problem ya couple, e beta makate libanda, bo arrange ango kabino mi bale. Parce que tango associé troisième personne, makambu e baby, o koko ma la page, bako pibio na ba YouTube, parce que o associé troisième personne. Mala moko tu troisième personne, yon bino boko kassocié, e zalaka kanzambe. Yango erreur papa Serge Asala ki Serge Luye et Mobala Prisca associa ki le monsieur Julio. Tanga ya beteli e secret na yenyo somoni kutunga ye mbongo nyoso na zwaka na sale la ngwe lokote Prisca kaka kobela regle si la kate kaka maladi maladi soki bafuti na kaka salaire abandi maladi ti mbongo nyoso ko sila na sale na defina banyongo. Donc nyonso wana monsieur Julio akeyi li solo kamaradi na betela kiye akeyi abeteli ango li susu Mimi Kabongo. Bon moni ki songi songi nde zala na moki ngai na beteli li solo yo ki obeteli o wana pe azana pire na ye tango ya ya abeteli Mimi Kabongo li solo wana Mimi Kabongo li susu niyo na bino na mam se pesa ka toujours dega. Donc félicitations à Mimi Kabongo et maman si la bisalo Beckham na dio bo sala ki na film oyo ki eti meilleur duo de l'année. Meilleur duo de l'année. Donc tango nani papa na biso Julia Beteli moi si na ye Mimi Kabongo. Mimi Kabongo azala ki na meilleur ami na ye bazaki boye kombo na ye Mama Soda. Yaza mutama crack, yaza kaka mobile na ngaza kuna na ka. Soki mobile na ngaza la yaza kaka muto makraki, nga mobile na nga kobeta bino makraki, soda, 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 masasi, kalkile, kalkile, toyo. Yaza kaka bo, me mobile ango, tomona yete eloko te. Mimi tanga zwi li solo ana ki kobete la si la mama soda, li solo e panzani na bueno mobimba. Bueno mobimbe yebi siko yoke, Serge ndenga za bongo, atele makate ya mwana sila koma oyembeleka, magwenu mazazu, munoko nwa pamba, na shambo zoko kate. Donc, ezala ki dega, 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 ba oba tali filme, tebo kima mbangu na SB bo koza la desite. Tango ma solo wane yeko koma pa mama soda, mama soda apanzili solo wana na mbwenu mobimba. A panzi li solo donc ki songi songi ya grave. Ale e ya koko ma pa Prisca te e komi pa Prisca. Prisca zo le kakakabo ayoki li solo, ayoki banzembo. Ayoki ma...
ayoki li solo wana priska ye pa mobali na ye Serge ndenge ni na yoki li solo na biso kuna na balabala Serge abandi ko wanga na ezangate mutu na lobaki ezangate se ke zaka ka yo moko priska ye bisi ezangai moko te eza yo mutu lobaki donc Serge azoki ma solo ya intimité na bango ma solo ya intimité na bango ya chambre na bango amemi ango ti libanda abeteli ango jour le abeteli ango mwasi na commission ngo pa mama soda nde li solo epanzanaki donc bueno wana bisika bango babanda ki ovande ko epeli moto pona mama soda donc mama soda apanzi mais quelque part et ça là qui est important, Serge a bimi sa secret pour gloire en Zambe et monissama. Pour ce qui Serge a bête là qui joue l'yote, ma solo ane l'inga qui koma pa mimi, pa flor bangote, l'inga qui koma pa papa Omar Kabongote. Et n'a que comme à kuna te. Donc, quelque part, pe, et ça là qui est très important, Serge a l'oba pour le soleil comme à kuna et pas fleur bangou et pas papa Omar pour la délivrance na bango moko. Pour la délivrance na bango li solo komi mama soda ko ko donc ko swana ya na priska ya ko sakana te mama soda ko kende ti pa linda na Lydia ko kende ko buko tonga tonga o mimi kuto ayebisa ki nga boye bino bolingi mo bimana mobali na ye donc bana batu ba ye ko tanga bazuka ka balua appartement mama soda ki songi oyo ya makasi ya makasi azo linga kaka bomba pauvreté na ye, azo linga misala loko la ye aza riche, na kacha ba riche, po anini asala ki songi. Pozo mona, ki eti eza ba seri o, ezo ya po na a enseigne biso, makasi na vi. Na zo koba na analise na nga, ti mama soda, masolo wane komi epa ya Omar Kabongo. Omar Kabongo, ma solo na tango e komi a bengi papa Serge, avant de siye na Julio. Mais tellement papa Serge azaki monte ma kasi bakoka e kozwa compréhension te. Donc bakoka e ko solo la te. Ale e ko landana papa se papa Omar, a e ko benga bango li susu, ba yo kaname e zala ki ka teni te. Mama Flor pe na mupanzi na ya bengi priska, bengi mimi kuna e simba ki ka te. Siko e loko nini na sepele na couple ya Flor Bango na monsieur Omar Kabongo. Eza parce que ba sosia ki nzambe na couple na bango. Eza parce que bango ba yeba ki ke nzambe kaka nde muta koki ko kangola. Donc yango wana filme oyo ki eti, inza beaucoup enseigné. Yango wana omoni ke na vifo asosia ka nzambe. Bazala ki ba meilleur couple ya filme. Nde bazwa ki ba ke yiko benga pasteur na bango. Tango ba ki yo benga pasteur na bango aye, aye ko pe sa priska solution. Aye ko pe sa priska solution na ba prière parce que tant azui likambwana ya priska Omar a convaincre Serge Luyeye il faut bon dimela nzambe bo bandoluka nzambe ba pasteur azui makambwana pasteur elko félicitations o mi pesi pendant na film oh pesi makam aluki nzambe na profondeur nzamba ye ko lakiselo lenge papa ba priska zo landa monsieur Serge Luyeye mbangu nde place wana secret e ye ko bimake mutazo nyoko la Serge mutazo nyoko la Serge na Priska eza papa ya ba Priska yango moni tango vi azo linga kenda koluka ba solution kuna na mboka na bango papa na bandaki koboya nzambe pe nyoso e bomba malaka na mulili e bimakaka na poisa secret e ye ko bimakeza papa ya ba Priska muto azo sala ye mabe Priska ke ya yebisi mama na bango via siliki pe e sali o ekokaki ko sala to ye ko longwa na kote wana to ferme to ye ko ferme parenthèse na kote ya ka ya sila ya Priska to ye lisusu na ka ya sila si la bisalu alakisi batu koma eske batu misusu bazalaka na vi bazalaka ba songi oko betele likama muninga to yebisi ko bomba te ya koloba akoma kiti na niveau a bebise la mimi ka bongo relation na ye na julu pona ko beta ba pa ba le passé na bango nde bazalaki na kan nzoka nde vi nyonso ya mama soda ezalaki vi moko ya lukuta yango na bakubatie te ya bakomi titre na biso ki es-tu ki était mama soda dans cette film azalaki muto azalaki infiltré azokosa na kaka ke ya zana mobali azaka ya nyonso nga songo bena nga azalaki ya masasi calculer matraque nzoka nda zana na mobali na kante mobali wana na kante déjà boya ki e banda kala avant na pena mwanda ku moko mukie bisika ba bomba biloko mais omona eka ka tongo azalaki déjà na nda ku ya bien
batu bakota akuna na ndaku na ete. Donc eza na makambo batu misusu na vie ozomona epenza kaka kisongi songi eleki ye. Po ani nazwa tellement ba choc na vie. Donc eza histoire na biso. Donc eye pona e enseigner biso e présenter biso e la ki sabiso. Excusez-moi, elle a dit sabiso comment est-ce que toki ko vanda na batu. Eye ko sala melandeni ba yeko bengana, ba yeko bengana sila pa mokolo bwenu wana sila azonge pa mama Kalungu aza tata mwasi na ye. Mais elinye la ki sabiso dans la vie soko yebi ko solola okolia dans la vie soko yebi ko vanda na batu ko bénéficier soko yebi ko vanda na batu bien okoko mape moto à travers ya batu wana mais soki mama soda ayaki na makamba ki songi songi te ayaki na kokosa te ayaki na vérité peut-être un peu flore alinga ka sungaye peut-être un peu mimi alinga ka sungaye peut-être un peu prisca alinga ka sungaye mais obandeli na yeza. Et bandeli na ye ezalaki déjà mabe ayaki na kisongi songi a détruire bwenu wana mais ezalaki kaka important mama soda zala po ba prisca pe bazwa délivrance yangwana comme conseil obiso nyoso to zui na kati ya film na biso na kati ya série na biso ezaka ka photo associer nzambe na vie na biso conjugal na vie na biso ya couple photo to associer nzambe po nzambe a côté la biso a défendre biso en tout cas ezalaki film moko kitoko makasi wute bandeli tina 7e épisode. Topé pisi mam si ba merci beaucoup. Nzamba bakiselo toujours ba sagesse pe mayele oyo koki comme ma bisusu ba film ya kitoko pona eya e consoler mitema pe e pesa biso mayele na oto koki ko sala. Ya makamba bo toko bo ke lo ba fleur tendengeni. Na makamba bo toko lo ba bolamu na otendengeni. Soko zo yana ba film oyo zo pesa ba tu conseil. Ozo yana ba film oh ils ont pambo la bavie à batou allez na souka na ngo sila a se kisinga na forme moko mama soda en tout cas félicitations azonge pa Kalunga Kalunga na yena na sila za ki dega azonge pa Kalunga batinga ki noté ka masango a foire sila za ka masango a foire masango a foire akuta ina flor na mimi alobite masango o yanga mona sombi balia ti ba kotisie na mutuka yangwana dans la vie faut qu'on zalara bien na batou nyonso. Koza la ka vre na batu. Koza la ka te hipokriti. Koza la koza na posa sila linga yo mingi. Abo ya oyu. Koza na posa oya lingo minga salabo. No. Yon na la vi ya ka pona osangisa ka batu. Koya ka te pona ba linga yo mingi batika muninga. Zala ka vre. Na vi so koza vre. E sifi. E sili. Donc félicitations. Une fois encore, na mama Rosa, si la bisalo beka me pomba sene. Bo ba félicitations na biso eye peza pa na yo e. Donc félicitations beaucoup beaucoup na yeko senga na ba bonne nyonso ya Adasa Temo TV bo continuer toujours ko s'abonner bo partager ba invite émission na biso pe bo partager bo partager bo partager et en plus bo like kaka ba vidéo na biso bo like kaka soki bino bozali bozo like bozo matisa lisusu musale ezo kende liboso s'il vous plaît. Donc bo ya bo like mon sale kende liboso bo tala ka pe ba film te kaka ke bo tali kaka ndambo 2 heures du temps 3 heures du temps bimi na kati ya film il faut o tala film bande bandeliti na souka tali ba mission bande bandeliti na souka. Donc ba o bazana na bonete bo ya bo continuer ko s'abonner massivement na kati ya émission na biso na kati ya banaliste banda ko sala ba émission eza ebele biso a to finga kate to lobaka rien que la vérité donc bo s'abonner.